Ndenge tozolokota papier, elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga Pro. Merci, merci les amis qui nous suivent partout dans le monde. Chers amis internautes, bandeko, vous êtes fidèle na www.elengacongo.tv par rapport à système de jeu. Adam Soulouzolo, moi, Nzambe, que je suis. C'était vraiment un plaisir pour moi. Il y a répété à Mukula Lelo, après studio, il y a film pour les léopards. Je suis avec l'homme Google, monsieur Google, Félix Oisé, quoi, monstre d'amour. Je suis avec lui en pleine répétition, répétition Sili, au Moni Fimbu version léopard. Donc avec lui, Torobeta, moi, mon kaka commentaire par rapport à pourquoi Fimbu original et puis Fimbu léopard et puis Toyoki Soussou que Fimbu pe côté à sponsoring pe Zali. Monsieur Google, bonsoir. Bonsoir, Luzolo. Monsieur Google, bana poto, bato à travers le monde, Fimbu. Toki kaka na système ya Fimbu, tomonaki Fimbu version normale oyo tobina biso to Fimbu, mais tomoni kaka monsieur Google moteur esali lisusu aye susu Fimbu version léopard chan, mais na système kaka nde toyoki yoki mpe na seke non Fimbu version mpe mwa sponsoring ezali. Et pourquoi idéologie ya Fimbu? Oui, d'abord Fimbu ezali tozo lutter contre impunité, hein. Voilà, tozo lutter contre impunité. Il faut moto azalaka sanctionné mpo abandela mabe asali te. Je pense que eloko wana ya très important. Voilà, yango wana nasepelaka na eloko moko ya komona le mosusu na bamboka ya poto. Omoni mpenza ke Sarkozy babengisi ye na tribunal, président Chirac oyo azalaki président ya France babengisi ye na akende samba. Omona mpenza ke joueur oyo nani, joueur na biso oyo. Oyo biso kaka. Benzema. Benzema. Ah, omona mpenza ke Benzema akesamba. Na FIFA to na tribunal? Te, akesamba mpenza na tribunal. Likambo ezali mpo na nini? Bazolutter contre impunité. Motu oyo akozanga jugement aza te. Yango wana omoni fimbu ezali mpona korappeler bato ke tokoki kose permettre nyonso te. Fimbu ezali danse ya obscène te. Soki papa lelo amoni mwana azobina yango, apekisa ye te. De même, soki bapapa mpe bamoni bana bango, bana bamoni mpe papa azobina yango, c'est pas un problème. Tozotelema mingi na fimbu parce que tokomaki na ezaleli moko ya mabe ya kolekisa badanse nokinoki. Ozomona, tala danse lokola ndombolo evandaki pendant longtemps, ti lelo tobinaka yango, tolemba yango te. Tokomaki na bizaleli moko ya mabe. Ane oyo obomisi danse moko boye, le temps bato bacomprendre yango, bokomi na danse mosusu. Yango wana bato faut bamesana kozala toujours na fimbu. Ata pendant 2 ans, faut tozala nango nano, faut towumela nano na fimbu, parce que kozape ndenge wana ezobebisa culture na biso. Parce que danse lokola fimbu oyo ezosala unanimité ya ndenge wana, bakonzi bazobina danse wana, baministre. Donc vraiment, donc je pense que eloko ya ndenge wana, faut togarde yango pendant longtemps. Vraiment, bato balinga te ke tochange lisusu mikolo danse te. Botomesana na fimbu mpe todemere nango nano. Monsieur Google, obeta nani fimbu? Oui, parce que oh, fimbu ezali tozobeta bato bazolinga oyoka te, c'est tout. Nde na toloba wana. Entre autres. Non, ezali ke tozokanisa bato en particulier te. Nga nakobimisa album na nga te mpona fingaka bato to mpona narépondaka bato moko, non. Moi, je vois le peuple congolais, le peuple africain. Po lelo lingala kopalangana te, ekoma olobama presque partout. Voilà, donc yango wana fimbu ezali mpona bato balingi koyoka te, quel que soit mosala ye asalaka. Voilà, tolingi impunité elongwa moke na mitu ya bato. Yango wana omoni nazopesa mbote mingi na ndoi na yo Lozolo Bambi, mpo na poste ye aza nango wana. Fedi mokolo fimbu nde ye wana danger. Po ye soki alobi yaka awa, yo moko déjà osopesi mokongo déjà, po ya ye erataka te. Ya otya bacarton te na bakaye te. Donc soki oti bacarton, alongoli so yango nano. Donc moyen te na ye biso. Lozolo Bambi, excellence, mbote ya trop. Donc ntango nabinaka danse oyo, nakanisaka na ye, parce que bato mingi faut bamérite fimbu na Congo. Yango wana azobetaka bango ndambu ndambu, voilà. Monsieur Google, toretrouve mpe verbe na kati. Balobi mwasi kokangela mobali, kokangela. Mwasi makofi te, wana ekomi. Mais sikoyo na version léopard, verbe moko oyo tokoki kotikala nango eza? Non, na version léopard nalobi fimbu ozalaka na date d'expiration te. Donc fimbu ata oyo ya période ya Jésus Christ, so babeti, oyokaka mpasi wateke o fimbu expira te, expiraka te. Donc yango wana tozoloba. Et puis na suka ya nzembo nalobi: o ngai naza danger, o ngai naza boye, gagner nde mpo babenga yo champion. Mpo mingi bamikomisa bachampion sans compétition. Waka moto yango obenge champion na quartier, mais ozwilanga champion yango wapi? Alors que lelo bameshake Elia, bamatampilei, bajoel Kimwaki, bango nyonso, je pense tokobenga bango lelo bachampion ya solo, mpo balakisa ngo na miso ya bato. Ndeti namonaka champion Tsura Mboma Lemba Table na viva akomba na ye, ngai moko boye ndenge azoganye. Voilà bachampion bango wana. Ndenge champion Félix Wazir ape agagné na basérie moko avant akóma na ndule. Oui, c'est ça. C'est à dire qu'il faut ogagner na miso ya bato wana nde bayebi ke jo moko azala kuna na ring, ase comportaka mwa bien. Neti lelo nazalaki na esengo, nazalaki na esengo makasi, nazalaki na ministre Denis Kambai, excellence. Tokendaki na hôpital mpona kotala ancien léopard moko azalaki aza malade na Ngaliema. To tokendaki ensemble kotala ye. Mais eloko esali nga plaisir, nakutani na vie na ngai Ndai oyo atikela biso 9 bio na tokolongola te wana. Voilà, tobimi libanda, vie alobi na nga tokima mbangu, nalakisa soki nayaka mbangu. Bayebisi babi keba babeta ofimbo. Atokimi mbango, obima mpe libanda mokili toyebi. Libanda mokili te. Esalanga bien namona bakulutu na biso wana bazali en bonne santé, et puis surtout encadrement au ministre Denis Kambayi azosala bango. Vraiment, excellence, continue na motema oza nango wana. Merci monstre. Tokutaki vraiment na répétition, tokozala mpe na temps ebele te parce que outi tosala makambo ebele awa. Je crois message nini okozala nango sikoyo na badiaspora, bana to baotala à travers Elengi ya Congo? Tokotikala na eloko nini mpona élément ya mokolo ya lelo? Oui, bandeko baza à travers le monde, culture na biso eza riche, bokangela yango porte te. Tala lelo sikoyo basete badanse ebele ebele, moyen ebeta na poto eza te. Nalingi kolobela likambo wana te, mais tokangela culture porte te. Voilà, c'est à dire que il faut tolibérer. Moni biso toza bahomme politique te, toza na biso bato ya culture. Voilà, donc bopesa biso confiance, bosala biso confiance, tona osepelisa bino kaka. Lelo ezali tour na biso, toye na fimbu. Lobi pourquoi pas ekozala musicien mosusu, lobi kuna omona ekozala so émission mosusu akobinisa bato. Mais nayebaka na ebandela carrière na ngai, na bina presque badanse ya baorchestre nyonso. Moni ezosala ngai, ekosala ngai bien ndenge namonaka période moko JB Mpia na binaka nzoto ya mama misuni misuni. Bozwa na bino fimbu, bobinaka na bino bo, c'est compliqué te. Mpo mikolo oyo mpo sala danse eza problème ya kosangana te. Sala na banzembo, mais danse wana biso toza na fungola nango. Donc nakosenga oza na album na yo, kose compliqué te, zwaka fimbu, beta, bato babini na bango. Yango wana ntango eza kosala soki eloko nini, yango wana motu na motu aza na domaine na ye. Voilà, domaine ya kobina. Talaka vieux Josar atikeli ngai déjà. Vieux alobi nono, yo continue na makambo wana. Donc voilà, donc message na ngai ezali esika tu tozali oyo tozokanela kozwa, Nzambe apesa biso yango, asunga bino bosala, bosala bien ndenge bozokanisa toujours mboka. Nasepelaka na bato oyo bayebi valeur ya 10 chiffres. Mingimingi oke na agence, otindeli famille quelque chose oyo bazali awa, eloko wana botika yango te. Bénédiction balukaka yango, bokabelaka toujours bafamille, bosungaka bango. Moni mpo misusu bakenda poto, donc abosana famille. Lokola bana poto bazolanda ngai, tika naloba ata boye, mpo motu moko akoyoka boye aza fanatique na ngai, aba ah, motu ngai nalingaka alobi boye te. C'est à dire que vraiment tokanisaka bafamille, ata ya mingi te, tokanisaka bafamille, c'est bon. Merci monsieur Google natiki yo. Je crois toya lisusu prochainement ntango disque pene kobima mpo tosola na yo. Merci pour l'opportunité. Merci beaucoup. Disque nde tozoloba boye eza déjà na poto, bazoduplike yango, léopard fimbu na fimbu. Mais ezali ngambo na osala yango te, ezali ministère ya sport, bango nde bazoduplike yango. Mpo ngai nasali cadeau mpa baléopard. Moni donc ministère ya sport nde azoduplike yango. Ye moko ministre Denis Kambai, mayele mingi, ayebi eloko nini akosala nango. Voilà, merci beaucoup. Merci monstre, merci bandeko tout botali biso. Vraiment, je crois na osisa nanga vraiment avec cet élément, nalingi mpe natelema awa mpo nasisa pour dire que c'était vraiment un plaisir pour moi ya koyamba ba monstre d'amour en pleine répétition appelé Bamamutu. Merci na Jerry Matondo, l'artiste oyo asimbeli nga caméra mpona mokolo ya lelo. Donc napesi susu mbote vraiment et puis merci mingi na vie na nga Fredi Mbiavanga. Naza ne awa mais nabwaki ye vie na nga Fredi mwa eloba par rapport ya makambo euti oleka lelo. Non, omoni, fimbu ezocorriger bato bisika bazali. Fimbu ezokipe te. Oza ministre, ozwa fimbu so osala mosala bien te. Bajournaliste ya pamba pamba, oza bien te. Kobima na TV, faut ozala bien te. Oza no bien te, maloba ebele na télévision. Non, yo oza bien, faut bima na TV, oza télégénique. Oza bien, tala décor. Journaliste nanu oza lokola star, faut ozala bien. Oloba ebele ebele na TV, oza no bien te, oza no bien te. Donc fimbu ezokipe te. Bajournaliste mpe bazozwa bafimbu na bango oyo ya bien te. Donc eza ndenge. En tout cas, merci na Félix Wazeko encore une fois de plus, parce que adédié nga na kati ya fimbu deuxième verso. Donc esali nga bien makasi. Merci en tout cas na yo, oncle na nga. Amwana moke aza oncle mpo aza na kombo ya oncle na nga Luzolo Bambi Lesa, c'est mon oncle. Donc merci beaucoup, Nzambe apambola yo, parce que ndenge oza bien, nayebi ke émission no mpe eza bien. Nani ngo akoboya? Bana mwanda to ya dikulu, tala, keba, landa toujours makambo okosepela nango. Kala mingi te, ye akoleka na Atlantis TV na Mwanda, po Jean-Marie Molato aza pembe, ye mpe aza pembe. Wana oncle na ngai. Aleka te po ani yanike luta di. Merci munuke luta bana Mwanda, tula kulu, tala muke kwiza na Mwanda, muke tuba bamambu, muke tuba bamambu kuna na Nkuku, kuna na Mwanda village, na Tia Mfumu, na koya kuna. Donc muke tuba bamambu. Atlantis TV, honorable Jean-Marie Molato, mon oncle bicap, muke kwiza kuna, tuke tuba bamambu, tuke sala mamambu oyo nano ezala te kote kuna. Donc le tongotongo ekiri, napesi bino mbote ndenge ezala kaka. Jerry Matondo, l'artiste président du groupe Les Stars, on est ensemble. Nazwa ve na nga Lijo Coin papo, tosisa na biso élément oyo. Donc check, merci. Sala nde tozolokota papier, elenge ya Kongo, Glodidi asika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro.